oza vrai prophète na oza prophète Amabé. Merci beaucoup pour la question. Pas bobimi belé. Oui, il y a prophète. Ah, vous êtes belé. Non, eza au hasard raté. Eza professeur Yesu Christ. Est-ce que tu veux balini o ndé madame o Amabé? Yesu masi pe alobaki. Alobaki ebele bakoya na komo nanga me bakozala yangate. Eza prophétie. Tango to mona ngo kokamwa te. Parce que liloba na nzambe na oti olobaki ekufaka te. Etika la ka libela. Attention moni lelo ba prophète ba leki ebele yebaka ki eza promesse nzamba prometaki. Mais yo yeba nzela o koki kokota. Est-ce que tu peux différencier na ndenge ni pas bien stu bolata ba chemise o check cravate. Voilà. Nous surtout boka na bible yo. Tu distingues en ndenge ni. Oko distinguer. Nga avant qu'il n'a comme prophète, nazaki déjà un appel de Dieu, mais fallait oui. Nazaki déjà un appel de Dieu. Avant qu'il n'a comme musali nanzambe. Pour nga naibaki nanga teke na okoma pe musali nanzambe. Na banda ko sala makamu nanga ndenge na salaka na okende classe na ozonga. Siko ekomaki na tamoko nzambe ye moko azo banda ko lakisa ngai. No samila na kota vraiment na mozino nzamba zo révéler nga ba makamu susu. Tant nzamba zo lakisa nga na omonango na banda douter parce que nazalaki na discernement parce que vision ata soki oza prophète mais soki oza na discernement te eza passé. Na banda nazaki na discernement te. Mais tellement que nazalaki ko samela na ba prophète mususu ba banda ko prophétiser ngai. Omoni yo nzamba ko sala na yo boy. Okozala prophète. Tika makambo sala wana, tika ba camarade. Okotanga mais avenir na yo eza na nzela ya nzambe. Nzambe vraiment ako utiliser yo ozala na mbongo, ozala na ngote mais oza na mission ya ko salela nzambe. Na miyebaki déjà. Mais tango na vandaki na makolo na bango na yekolaki. Avant ata nzambe abengaki David. Avant que atinda ye akende kokoma mokonzi ya bana Israël, atindaki na formation. Formation ezalaki wapi? Na zamba. Tango alongolaki na zamba, ayaki otinde na makolo ya roi Saul. Yango ne zamba atindaki ngai na makolo na bango. Pona o discerner un vrai prophète. Bon, na ba comportement to yebite. Okoki omona mutu azosala makambo nzambe, mais qui sait rien na kati na ye ezate. Okoki critiquer mais na kati na vraiment bon nzambe ezali. Nazoloba par rapport à prophétie. Soki ke na ye tellement ngai ndenge na yebaka bango. Oyeba ba faux prophète. Oui na yebi. Oh. Na koyeba parce que nazana oyeba ba onde. Na yeba nazo pesa réponse. Pesa na secret na ba. Pour ba prophétiser kanga pe. So na vandi mingi na bomba soki na bomba maka soki oza prophète ekozala difficile pour yeba kenga na za prophète. Oui. Na ko vanda boy oye pour na opesa nga message. Tango nazoyoka kaka na ebandeli tango zo bana opesa nga message. Soki obandake nzambe alobeli ngai ezala onyo sokolobeza la vérité na kotika la kondima te. Donne balobaka Dieu m'a dit. Non. Oh. Ah, na logique makambo nzambe ya prophétie za bongo te. Ngana prophète. Na logique makambo nzambe Dieu m'a dit ezaki. Non. Ezakani. Le Saint-Esprit m'a dit. Oui. Parce que c'est le Saint-Esprit qui te parle. De bateau, Dieu m'a dit. Eh bien, ce qui te côté la Bible, de Genèse tina Apocalypse, mutumoko te na no mona nzambe. Oh, na moni nzambe azolo banangai. Oh. Donc le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit m'a dit. M'a dit. C'est le Saint-Esprit même qui a le Saint-Esprit de Dieu m'a dit. Tango yolo babongo, c'est que ngana ko comprendre que ya solo message wana yotie pa nzambe. De somme que Dieu m'a dit à cause. Eza les est vrai na kotika la kondimate. Bosso ekokisami. Yo omoni ni nzambe wa. Ce sur yo boya ngo Dieu m'a dit wana ekokisami. Non, oyebi ke atando ki pe akomona parce que ezamba kamoza mazobongisa. Tellement que ebele ya bato bazana vision akoki komona ngo a prophétiser yo. Et puis au vandi bo yo komona ngo se réaliser. Okolobaka ke mutu ngo aza prophète atanga ndenge na boy na pesi exemple so ke nazando ki par exemple na moni liboso na que ozana voyage na komona parce que nazando ki nazana vision et puis tant on a mona ke ozana voyage na kolobelo ke Dieu m'a dit parce que bandoki ebele ya bato bayeba ka secret wana te aza prêt pour na prophétiser mais akoti kala koyeba ngote akolobaka ya solo nzamba ayebisi ngai lelo na oka mokutu pona bato ba pesa message ba message bandaka nango ba wa non et puis apôtre Paul le on appelle cet espoir quotidien te le sambo dimension non
eza dimension te. Oh. Donc akoki koloba na langue. Et puis Bible lobi que ceux qui boza ensemble na kati ya prière que maloba ba langue bimi, il faut mutu mususu azala pona ko interpréter et puis to discerner to yeba que oyo bazolo ba wana eza ya solo. Mais yo zolo ba na langue biso nyonso to yebi ba langue oyo loba te. To kozala convaincu na nini que nzamba zolo ba. Yo tellement parler en langue. Une église non ba parler en langue te. To loba kana langue. Est-ce que interprétation c'est makamba là? Ah ezali. Okoki oloba pe par exemple okoki koloba ngana ko interpréter mais ce qui eza ya nzambe te na ko interpréter te. Ce que prophétie a bien à malamu oyeba onde. Na koyeba. Prophétie a bien. Na koyeba. Na koyeba. Tango obanda kaka le Saint-Esprit de Dieu m'a dit. Na kopesa yo matoi. Tango koloba ti olobi ma ba prophétie na esili. Na kotika la pe kozela bilemo. Na ngamo na za prophète na osenga Nzambe bilemo. Ata yo wana ndingo za wana oza mwana na Nzambe koki koloba na Nzambe papa na makambo prophète ayebisi ngai. Na za na posa na confirmer la kisanga bilemo. Nzamba ko la kisio bilemo. Ngana ibaka na ngaso muto a prophétiser que Nzamba lobelier ya solo o ndenge na lobi Saint-Esprit m'a dit wana. O lobi ya solo na convainc na ndimi ke non wana o azolo ba eza prophétie pour ne kokisama. Ce va saluer la prophétie, va pécher prophétie. Pour ne kokisama, il faut kaka aucune église mkolonyo so to atale lo kete lo bokete bon mais elle le banzami fait kokisama. Merci beaucoup. Prophétie pour ekokisama ezozela nde tana yango. Parce que dans nos églises chaque jour okoki ko bonde la mikonyonso et ko anticiper te ekozela ngonga nango. Ekozela ngo obonde la muneni. Et puis nazo pesa moi exemple. Omoni bato ebele ba osambela parce que ayoki bazo. Okomona lelo moto azo na église lelo lobi aye. Lobi mususu aye. Moi mobimba oyo azo ya na prière. Pona ni azo ya na prière parce que ba pesa ki prophétie ke na moi oyo nzamba zo songo ozwa libala. Yo kovanda boyobule ke aza moto akondima makasi animeli nzambe azana bolingo nzambe asambela mais kokene na église parce que ayoki ke nzamba yebisaki ye akosala mais soki nzamba asalite parce que tango zolo ba ke nzamba akosala nzambe a promettre mais ayebi temps oyo eloko wana ekoki kosalema mais soki ke bato baoza ba promesse te ta mususu et cause la difficile pour n'avoir qu'une église. Ce que bien un prophète. Et bien le bien non le place mon boy. La Bible prophétisa maman wana que yo okoza mutambo mais til le maman na vu en ezaka kabongo. C'est que est-ce que zo matisa kondimana ye tozo kitsa kondimana. Pour ni toko bomba ngwe ko makana tano pesi mutumba mwe ko kisana. Bon. Na ko pesa ya message, ba pesa ka message kaka pamba pamba te. Na kota liso exemple ya ba deux prophètes. Tozalaki na prophète Nathan azalaki pembeni ya roi. Tozalaki pe na prophète na Bible Jean-Baptiste azalaki pembeni ya roi. Mais kozanga ya discernement okoki ko pesa message pe message wana omoni eluki muto na yo. Bakati muto na yo lokola Jean-Baptiste. Pe ceux qui ont eu discernement oyebi façon nini okoki ko pesa le message au bomba mi pe lokola Nathan pembeni ya roi David. Nzambe atalisio vraiment que non na kosala na église oyo ba partenaire a minene ba obima. Yanga musala ezaka ya koloba. Mais pona lobi faut nazala kana discernement. Saint-Esprit akoki ko pesa message apesio vision eloko ezangi sens. Mais ceux qui ont un discernement te au panza mabala bato kan ningi na uti kolobela yo. Uti otunanga obi ba prophète beli ba panza mabala bato akozi ya prophétie. Oui. Au moins na zando kyo ke mona bataza nendo kite le mona ko mishege. Oui. Au moins na moso balaki mosi ya yote ba prophète ko mo bimisela biso na basi oyo peut-être au moins ça yote o ayeza oyo ma par après via bato baby. Ebi ki bino bozala. Oh bon, makamongo to ezala kanango mais kaka Bible lobi ke ne juge point. Parce que tout est bon. Ngai nazokeni kaka na ndenge Nzambe azotalisa ngai. Parce que mutu na mutu azana ndenge Nzambe bengeli. Mususu azalaki na kati kosala kinuma na hotel omoni Nzambe bengi ya bongo ni motema na ya komi un vrai l'homme de Dieu.
mususu azaki na kati ya koyiba yanka ya makasi kuluna omoni kaka nzamba apparaître pa na ye mutongo atiki koyiba akomi mwana nzambe akomi musali na nzambe. Donc ndenge nzamba zo mitalise pa na o ndenge nzamba zo bengela yo ndenge pe ko tamola na nzambe parce que mutu na mutu azana orientation na ye. Nzamba ko benga mutu na ndenge lukuta azali nzamba benga na ndenge lukuta ezali ndenge tala muto to banda ko benga Saul ko to benga Paul azalaki nani kuluna abanda kolinga te bato basambela nzambe abanda kolinga te batanga ko mwa nzambe aboma bato ebele Etienne babomaki ye na mabanga na kati ya libulu a cause ya Saul mais ekomaki na ngonga moko oyo ye moko akutanaki na nzambe wapi na nzela Damasa akenda kosala lisusu buzoba na ye wana mbala moko akutani na nzambe kaka na ndenge lukuta na ye wana nzamba alakisi eke naza puissant koleka yo mutu andimeli nzambe lelo eza na mutu moko te asali évangile na bible koleka prophète apôtre Paul bapire bazalaki na Jésus mais basalaki évangile te koleka apôtre Paul na bien prophète papa ndongo tambola na nzela ese salemele pe moni mutu prophétiser mbala moko ekoki osalema pe ekoki osalema et salama déjà et salamaki et ça va déjà oui mutu na ndimaki facilement oui signe nini oyo yo pesaki pona webse que non et loko na biso eza ainsi dit le Seigneur. Premièrement ce qui otelemi pona kolobela mutu likambo etali bonzambe donc nzambe ye moko ako convaincre motema ya mutu wana pona andima ke oyo eza ya nzambe ya solo. Faut comprendre ngande mutu na ko convaincre yete nzambe na ngai o ngai nazo prophétiser nde mutu akokota kati na mutu pona mutu andimela message wana ke ya solo nzambe alobeli ngai et puis aza prophète ya solo. Donc yo te men nzambe ne nzambe ngate nzambe moko ngai yanga musala ezaka ya koyebisa moto oyo nzamba alobeli ngai mama tango nazoloba awa le Saint-Esprit de Dieu m'a dit soki na lobi bongo mbala moko Saint-Esprit wana awo banda ko sala musala na ye. Alors tozo kende petit à petit oui. Platini Malois, je sais pas si tu peux nous balancer une belle chanson chrétienne comme ça on se retrouve juste après. Awana se amoi olingwa solo pasi nazui mokano na baluke panayo opimelinga ite nakoya na pokwa tango bato balali nakoka tapongi pona yebisa yo ninyoza pona ngai esanga hinguya bakisa maloba zembo ya bolingo yo nde omelite nayemba mpona yo fidele ya tango nyonso fidele na maloba na yo fidele na bilaka papa kaka ndenge olobi ndenge kosalema fidele ya butu na moi fidele na baprincipe na yo fidele na amitié papa ozali moya tongo tala ndenge ezobima moninga malamu bapesi ye mbongo balaki richesse aboyi kotrahiranga aweli nde bolingo moninga malamu ayebi kobatela eloko nyonso yanga boyi babemisango yanga eza pe ya ye moninga malamu